yango izalaki papa tango azalaki bomoi bango balobi tobondelaka totale mpasi ya kokende esika alobelaki ke 3, 5, 15 tozongi na zero soki 100 ans ekoki tokotala kaka ekoya liboso alors leo le 6 avril ndenge président alobaki esalami bi esalami te wana mapamoli bi bapamoli te likolo esalaki nini na nkamba na lubumbashi bisika ebele likolo efungamaki ke nzambe ayambi biso oyo tolukaka tozwi yenge tozwi te soki tolekisaka le 6 avril pasi kaka kasi kola le 6 avril likambo emonani donk tozotala na tata nzambe biso bandimi toza kosenga ke fete ya papa fumwa longo ya mbotama le 22 mars tosenga makambo oyo tosengaki tozwi yango bie tozwi yango te alors tozala sire bomengo na biso tokozwa yango mpo tokokisi mokano mpo tomoni ke président alongi na ye ye mpe aza molai nde natie ye mokongo memoi te totoye na mokongo na nkambe voilà mosala na ye endimami bisengo oyo bato mosusu bamonaka tobandi yango basafa baya na bango makambo nyonso ezwi enzela yango napesaki nzembo na bafaki nzembo niye bayembi zengao oyebi nzembo wana no nani tozaa koloba na nani zengao papa niangenda bala ntango wana tala likambo ekokani ntango oyo mapamboli bozwa yango mama tondimi popisu bozwa yango oyo nyonso alobelaka kambo tata kimbangu aza na mapamboli kimbangizoye mokolo tozokende na nkamba tozongo na nkamba soki obundelaki tata sima kimbangu ntango na kokoma kuna kaka na kilongo na kokota po ete
Bakamunyo suezo Angela. Mabeto malamu. Donc, pour y'a soukane, y'a ouana, ou tout ça qui cause là. Nazaki Koluka, papa Kizenga, yé la zalakana table ronde. Souki na moni maman en kamba, maman Kizenga, pour y'a bisaïke, y'a zala pose à papa tout solo là. Ezaki ni kamo mususu te. Papa te pwe ya suka ne yango. Loko la to reconnaître yango. Tota la ezako ya li boso. Sauf ke ni kamo moko etika ye na biso. Ya kuru mbimbi. Monsieur Borso suki azali. Omona ye na mokonzi ya uti. Angola azali yawa. Ba chef koutimie. Ata moko, mamu moko ayako loba toyo kaye, tina nini bango bayeli. Po ezali ke, kulu mbimbi ezali esika, tobo sadaka yeloko, saki ya mayeli. Koto songe lango, to rekipere yango, libela no tuwela, trua kare mona lakate, Allez, Faki, Mbaza Kongo. Oya, Kouroumine. Mbaza Kongo. Thank you.
bang changere maton do yele ndolo kalaya kimbangizmo ye kimbangizmo ye kimbe fumo kimba ukiangani oye fumo kimba ukiangani oye fumo kimba ukiangani oye Kimbangizmoye. Merci mingi matundo mingi kwa mfumo kimbangu kyanga na maloba oyo apesi biso na tango oyo ya mokolo oyo ya makambo ya minene ya le 6 avril 6 avril 2023. Oyo, tozala kina elongo na mboka ya Congo Brazzaville. Esika oyo, lokolo ya mibale etelemaki pona kokokisa lokolo ya misatu. Kasi Kinshasa, Congo Kinshasa abotama na chance. Na chance pour 6 avril 2023 et koyaka mbala mibalete et si elle est kaki. Kasi batwa Kinshasa balobaka 6 p et balokaka 9. Kinshasa balobi ete avril ezali chiffre 4. 4 wana balobi ezali kiti. Soki Kinshasa apesi dati ya le 6 avril, eza esengo makasi pe na mapambo leo basengi. Kasi esali biso mwa pasi. President de la République alobaki yango le 6 avril 2021 na Nkamba. Ete 6 avril ekoma journée fériée. Eleki 2 ans. Excellence, Maman ministre, Mbote Nabino, Pe Mapamboli. 2 ans. Pour date où yo et coma. 2 ans. Pour toyo kanamonoko ya député. Oyo président de la République, Tshisekedi Tshilombo Mukwantombolo, Alobaki. Président ya Sénat. Président ya Assemblée nationale. Boza kokende, boye langa date férié oyo. 2022 eleki. Tobandi kokoma en avril 2023. Fumo kimba ukiangani. Esengo na biso na moni groupe ya COSEC bavandi wana. Bakotela kanga na biro balobi bino bankumu. Bozo zela nini po bofongola moto alikamboyo. Biso toko marché. Terubi bokende ko senga nzela kuna. Metozana bino elongo. Eske sengela ki ya solo kongole a telema. Po a reklame datu oyo. A preparole ya chef de l'Etat. Non. Kasi soki depita zwi ndoto. Kote liye na katia ndoto. C'est le parlement. Ce n'est que normal. Mais heureusement. Que maman ministre ndenga lobi. Message komye pa inaye. Ba vandele li kambo yo mbango po ya kobima meye kobima makolo ese koma kina braza fetu yo ya monene sengela kizala na nkamba mu kwantombolo atelemi alokota oye afungoli me sengeli aya na nkamba kuna nde akozwela yango akozwela ngo na nzela te kaka na nkamba. Kimbangizme oye. Mboka oyo pasi eleki bacheli biso nzembo awa ya mbanza Kongo. Début janvier 2023.
annoncé arrivé ya sa sainteté le pape. Maman, mutacha ki bino pression te pour le 2 février ezala sommet. Mutacha ki pression ezala kite. Et personne n'a travaillé parce que le pape était en train d'atterrir. J'aimerais rappeler que Israël ba juif tilelo bokende ko lokango na Exode. Fête na bango ezalaka pas par rapport ya bitumba babandaki na pharaon. Pas par rapport ya ba konjo ya ba kote la kibango, mais par rapport ya Moïse na modèle a telemaki po asenga na nzamba fongole la bango nzela. Po lelo ba benga bango ba juif, puissance du monde. Kasi po nanini Congo, tala, mama, tala kuna na ngambu, tala ba payoti mususu, po benga kango nini ba tante. Moye leki bazu ya nango moko moko po na kocha. Mais combien de temps ezwaki na stade de martyr? Combien de temps ezwaki na ndolo? Po aéroport échangé parce que papa zokita. Papa ya Congo azawapi. Fumugimba okianga. Toyokana. Toko kako yokana. Tolingi ete Congo. Et si comme Konzambo ka fongoli date ya le 6 avril. Et si ka yemo kwa monique parlement yo ki yete. Et si ka eta monique lokolo no baka tsek nani kabila. Na luki 15 na zozo ate. Pona nili kambo ya sengi. Pwe bi ma ifobo swa na bino na bino. Ça veut dire bozo yo ke la yete. Alors comme bozo yo ke la yete. Azwa bato yemoko. Atambu samboka. Alanda esika mibe kwezali. Azunga. Parce que Kolumbimbi ezozela. Oui, bosenge pa mfumu kimbangu, afongoleli bino, alobi, na China mukongo, na kene na nkamba. Biso tozozela na nkamba. Soki akomite, akokotate. Makambu ya kado eza lisusu te, kongolaza konyo kwa ma. Lelo yomboke ezo katana na este ezo kende. Tozozela nini, nyote kende. Ce qui va en coumou balobi, balingi koyokate. Naye aloba, bolingi oyokate. Te. 6 avril, les aïe lokola ou sengi fongola. Opesi fongola. Balobi yako fongola yomoko. Ayako fongola. Aye ba makamounini. Oyo ye ba opesi la enzela. Po 30 et 30, ce qui disi, disi ba senga kiao. Eko zwe la réponse kuna. Maréchal azwe la kango nanzela te. Azwe la kango nankamba. Azwe la kango nanzela te. Président Kabila, azuela kango na nzela te, azuela kango na nkamba. Et na konzonge encore, ezalaki na nkamba, j'étais témoin, 5 personnes, 5. Président Kabila, Mbuta Yerodia, Mfumu Difima, Papa Zako, Mfumu Kiangani, na yemoko Mfumu Kimbao Kiangani. Ezalaki nankamba, ezalaki libandate. Awa place oyo, le 25 septembre 2017, tolobi na ye, mon peuple est telemio kokoka yangote, songa nankamba bakanga, soki ayete mfumu gimbangu, koyano lisusute, babenga kibiso bamboa, bambisi, banyama, toza wapilelo. Yango wana tolobi, tobengi saki angola ekitawa, bango batelemi. Fumu Ngola ki louange. Soki ba benga ka kombo pays Angola. Royaume ya Angola. Ngola ki louange. Yeyo, nanga Daniel. Le roi de Ngola ki louange. Yende to telemi na yao. To telemi pone lengi ako telemate. Po soki toko miko lobabo etanto opesa mukongo. Boko fabrike ba chef koutumye. Bake ndo kofinga fumu di fima. Ata bo fingi. Eko sanje te. Toko tika batuba nyoko mate. Ye wana. Nzoto na molimu eza makambu mibale. Bo ye baka yango. Bolo bi nzamba kitina kati ya nzoto. Menzamba soka kitina kati ya nzoto. Nzamba zalaka na limiti te. Menzoto zalaka na limiti. Bozo zela nini? Nzoto elembeke nepo bozo ba rezo. Rezo eko pesa mali suste. Fumu gimba ukiangani. Le 6 avril 1921. Bisonde to pesa kanzela. Bisonde to pesa kanzela. Yangwa na tolobi.
esika utelemi yo yambi na yo me biso tokopesela nzela na nkamba awate kimbangis moye bolimbi satangu ya bilime ekoki yena likolo biso na se soki ekangami na se te likolo ekokangama te nde esika biso totelemi 6 avril 2021, 6 avril 2023, 2 ans pour la parole d'un chef de l'État. Ma fingi se écoute. Donc à s'aventurer, donc à kosi batu. Par les mains au kokatako fongolanze late. Y a pas pesenga kata, une minute te. Tous les ministres, oui, chome. Mais c'est comme ya kimbangu, et comme débat. Débat ya nini. Yango wana tolobi. Biso tisekedi tcholo motobenga ke mukwantombolo. Mukwantombolo ne kombolo ya elima ya bokoko. Toza koloba na mukwantombolo. Akipe lisusu mutu te. Ye moko chef de l'état. Yende bako sambisaka na bilima mboko yo. Ezalaki be sika oyo. Kabila boyaka koyoka. Potang akeko tuna bandeko na ye, akeko tuna baninga na ye, akeko tuna gouvernement na ye, balibito sito bongi saki nyoso, waneza ba parole électorale, ba discours, ba mativu. Mokolango ba mbuta ba Congo, ba tonda kawa. Tango to silisi ba kiminga na ko kima, balibina baby seli ba ngomakambo. Oui, eko beba kaso kibo, baby si. Biso, oyo. Tuyo kanaki, yangonde toza kolata. Kasi tangwe komi muke. Tangwe komi muke, makila etangi mingi. Makila eleki na koleka. Batombo la bino bakitsa, bino na este, pomo mono ezo salema. Batombo la bino bakitsa, bino na zandu, pomo na nabana mike, ya deux, trois zandu, nge bazo senga biloko. Bokota na zando na 4 heures du matin. Kendo tala ndenge bana balali. Loko la basoso. Bazoza la banani ba pesa ba gonzela. Bazoze la. Fumu kimbo kianga na pesa ba gonzela. Bino boza ko linga ye. Toroba ki muta ko linga zali susute. Biso to sepeli. Tozela ki ele 6 avril to kende nkamba. Alobi toza na Brazzaville. Tolobi tozo landa yo. Toko tikate. Tozo zonga nkamba. Kamba ifoto fongola nkulu mbibi. Loko la president Angola se afongoli motema na ye. Loko la Brazzaville se afongoli motema na ye. Loko la Tshisekedi Tshilombo se afongoli deja nzela. Ye na president Sassou. Bakanga. Loko la moninga ya Angola pe asi apesi nzela. Tokoma na nkamba, tosili salikambo, toke na nkulu mbibi. Ezali kambo ya RDCT, ezali kambo ya Afrika, ezali kambo ya Mokili. Nde nkulumbimbi. Tungu pesa maluba na Ngola Kiluwashi. Apesa sangone yanilu. Nzambe na bakoko bazala na biso tango nyoso. Moto epela kieko kitate. Toko kitisa yangote. Sugi batu bako sila basila. Metoko kitate. Merci. Papa, boa tarde. A pessimo do teu pai, papa, se mudou uma gangani, a lui, papa, bonsoir. Kimbangiste, oye! Kimbangiste, oye! Kimbangiste, oye!
Essa é a voz do rei Ngola Kilwanshi Kasamba. Oyo ezali voix ya roi Ngola Kilwanshi Kasamba na Angola. Saudações à igreja Kimbangu da RDC. Apesi mbote na bandimi nyonso église Kimbangiste awa na RDC. Saudações a todos os autoridades tradicionais da RDC. A pessimbote na bandeco nyonso ba chef coutumier ya awa ya RDC. É alegria para mim e sengo ponaye de se encontrar aqui na RDC. Pona kokutana biso nyonso awa na RDC. Mas gastamos muito dinheiro para chegar aqui. E logo como está ali passi, para matar colomana Angola para como a na RDC a depensar mbongo mingi para como a. A igreja Kimbangu gastou muito para nós chegar aqui. A igreja Kimbanguiste a sali depensa mingi para a como a. O caso da fronteira para a fronteira. Estamos a pagar muito dinheiro. Mas o futa mbongo e belê. RDC é nosso irmão. Oh, RDC, azalim de Konangai na Angola. RDC, moi na RDC, azalim de Konangai. Congo Brazzaville, sans irmão. Ezala Congo Brazzaville, bazabandeko, tozabandeko. Mas como é possível para mim chegar na RDC, na casa do meu pai, ter que pagar dólar? Ndele nini, fona koma na nda kuyande kona nga, tu ya tata na nga, fona futa badola. Pami chegar, nos irmãos do Congo Brazzaville, tem que gastar dólar. Fona koma na bande kona nga ya Congo Brazzaville, fona futa badola, nesala ba depense ya badola. Tem que ter visto. Fosa na visa. Tem que te laisser passer. Fosa na laisser passer. É muito dinheiro. Mbongo ebele. Eu quero ir na casa do meu pai. Na minha que nanda kuya tatata nanda. Tem que gastar dinheiro. Fona sala depensa. Isso é normal. Est-ce que vous pensez que normal? África. África. Estamos aonde? Tous à wapi. Aonde a fraternidade? Oui, si kani nizapena na fraternidade. Somos egoístes. Tous à be egoístes. O branco não paga. Se o talibã reina, a fruta cambo o bote. Porque é diplomata. Porque é diplomatista. Sair da Bélgica para a Alemanha, nem nada que se paga. O longo na Bélgica, porque na Alemanha, o confuto é louco até que. Sair da Alemanha para a Itália, nem nada que se paga. O longo na Alemanha, porque na Itália, o confuto é louco até. Mas nós aqui em África. Mas ninguém nem disse, ah, na África. Sair da RDC para Angola tem que se pagar 60 dólares. O longo na RDC porque na Angola foi futa 60 dólares. É triste. Ezamawa. Vocês são nossos irmãos. Mesmo sangue. Makila moko. Mesmo cultura. Ezana cultura. Mesmo língua. Langue moko. Oh Deus. Oh Nzambe. Escuta o grito do teu povo. O anisale ko destruir pays na yo tomboka na yo to bandeko na yo. Papa escuta o grito do teu povo. Papa yoka kolela ya bana na yo ya mboka na yo. Tamo influito tozana mawa. Vou confirmar uma coisa a momento. A confirmar lo ko moko na ngonga oyo. Eu tava dia 6 no Congo Brazzaville. Le 6 avril, à Zagina Congo Brazzaville. Participamos à cérémonie. A quoi participer à la cérémonie où il y a la Falamos no papa, viens te buscar. Balope pa ya papa que tu es gozoyo. Devemos ir num camba. Potoke na yo na camba. Chegando no camba, vamos ter consenso de chegar no Kulumbimbi. Poso to komi na nkamba to kovanda pote to tala likambo ya kokene na Kulumbimbi. Situation do Kulumbimbi tana nosa espera. Situation ya Kulumbimbi ezokozela biso kuna. RDC ta contente.
RDC Azana Sengo. Congo Brazzaville ta contente. Congo Brazzaville Azana Sengo. Magino chez Angola. Devons também aproveitar essa oportunidade. Bishop em Angola, il fallait tout profiter na oportunidade hoje. Porque nós também temos a história do Columbimbi. O Bishop em Angola tem a história do Columbimbi. Eu estava com Sua Majestade de Fima. E eu estava aqui na reunião na Isangana na Congo. Está me perguntar, será que Angola? Azoto na ye, será que Angola? Está ouvindo o que, que você viaja fazer aqui? Est-ce que Zoyoka, ma camisa leca ou Yuka, Yuka, Awa na Brasil? Você sabe por que, que você está aqui? Est-ce que eu me pôr na Nini Yosali Awa? Não respondi. A qual os homens aqui? Mas traversamos ontem. Mas lobby tocatisi. Dormimos. Tolali. Eu vi uma revelação. Aí eu vou andar. Ainda não lhe falei, está aqui presente. Depois vindo o Toana, Nano Aiebiciete, Azalamuka Yemoko, Nana Yebiciete, Tazo. Vou falar isso no meu pai. Akoloba Mupa Tatanae. Papa. Papa. Estamos na vossa espera a chegada no Columbimbi. Assim que papa que é, tu sou Zelayo, ou como na Columbimbi. Mas uma coisa. Melo Komoko. Columbimbi está cheio de sangue. Kulumbimbi etondi na makila. Porque naquele cerimônia da queimada do mamá Kipanvita, oh, na cerimônia wana o batumbilaga mamá Kipanvita, o filho que ficou nu, mwana atikalaka nu até hoje. Telelo. Nós angolano, biso bangole, para papá chegar no Kulumbimbi. Pona papa akoma na Kulumbimbi. Somos obrigados de realizar cerimônia da repentança. Toza obligé ya kosala cerimônia, donc cerimônia kosenga bolimbisi. É obrigatório para nós realizar o arrependimento. Eza na obligation pona korikipere mboka. Do ato que nós consumimos de deixar o papa nu. Biso foto ndima na likambo esalemaka ya kotika tata Nzambe nu. Na kwali papa va nous perdoar. Na tangu papa akolibisa biso. Nous vamos lhe vestir. Biso tokolatsa ye. Vamos comprar roupa pa vestir o nosso pai. Foto somba bilamba pona kolatsa tata na biso. E ali vamos tirar vergonha do nosso pai. Ne tangu tokolongola soni ya tata na biso. Essa é a revelação que está conosco aqui em Luanda. É aquilo que nós devemos fazer em Angola. Essa missão que nós vamos levar em Angola. Estou muito triste. Nessa revelação da queimada do mamá Kipanvita. Na botumbi ya mama Kipanvita. É crime que nós cometemos. Wana crime ou biso tosalaki. Devemos pedir perdão. Foto senga bolimbisi. Verdadeiro perdão profunda. Eza bolimbisi ya solo solo penta na kati ya solo solo. Na qual que vamos ser libertado. Netango wana tokozala libere. Na qual que vamos ser abençoado. Netango bako benir biso tokozama pamboli. Essa palavra que eu recebi nessa terra do Congo Democrático. Que parole azui na mabele oyo ya Congo Democrático. Ficou nosso dever. Ne etikali sije na biso. É o nosso dever para realizar essa palavra. Foto realizar situação oyo na malabana biso. Agradeço ao presidente João Manuel Gonçalves Lourenço. Merci na presidente João Lourenço Gonçalves. Do acordo de me chegar nesse lugar. Nena pesakie autorização para como na boca oyo. E agradeço também ao presidente Félix Tshilombo. Yasengi merci na presidente Félix Tshilombo. Nos acordar da fronteira para nós entrar até a RDC. Nena pesakie bamunzila yako kende yako uta Angola yako ya na RDC. Eu agradeço a todo mundo que está presente. Merci.
Ça songe à un prince. A pesimbote pe ma pamboli na bandeko nyonso ya kimbangisi. Papa, muito obrigado. Papa, merci beaucoup. Kimbangisi moye. Bolandi ngoi ngola kilwanji ndenge alobito bengisaki tozana masolo tozana ndenge ya kobongisa nzela ndenge ya bokutani ya bankumu po tosokola nzela oyo ya kokomela na nkolo mbibi nalingi na kombo ya bankumu kopesa message na ba représentant ya mokonzi ya mboka bandona moko azali ndona ya Congo Central mususu ndona ya Kivu bandundu Kivu bandundu akendaki bandundu Congo Central ndeake mebokokani bokokani na na Congo Central mais to bengi bino bandona mokili bonkumba makango na ba mama ya solo soki bomoni tozako komata mokili se bebi tozana souci ya mokonzi ya mboka tozoki sakatango nyonso mipepo etelemi eza makasi boyebisai amata na nkapa biso tokolanda kuna Alexa tangu te amata kaka nzambo ye asali plaisir ya kopesa date kaka nzambe wanande ya kolakisa inzela message na biso yango abanga eloko te moto yo soki parlement ebaya ki kosinye po bayebi mindele bayebi mupepe nini koyela bango na ndenge ye asinye yango ayebi mopepe nini esi etelemi kasi place oye apesi lokumu na bokoko place oye atomboli nzambe na ye akoma na nkamba premier fois yaki biso batoto yambaki ye na aéroport na bokoko na kasala na ye asepelaki me ntango balingaki bamema ye na mozole toyebi makambo elekaka wana azongaka alobi na koya kolala na 2021 tango azongi tozelaka ye po tolala alalaka te eza na liloba nano akokisi te aye akokokisa yango aza mokonzi ya mboka elima ya liboso soki ebimisi likambo ifo akokisa yango place akokokisela place akomona oyo eza kozela ye soki alekisi tango lokola moninga boyaka koyoka kaka esika oyo etali nzambe te esali bakoko te nzambe na bakoko babatela bino bapesa bino makasi mpo maloba oyo ebima na minoko na bino epai na ye merci mingi kimbangisi oye fumu kimbango kiangani wowa bakulu tufuku eleketo bongo tolende bakulu bakunihane na bakutane tofia uki obrigado pai Thank you.
Gabriel Jorge. Baza kolanda biso na mokili mobimba. Bongo bia bongo te. Yebili ma ba lobi. Nzambe likolo bango wapi? Nzambe soki alobi asali kaka nini? Bongo loko lango? Likambo tata president asali tosepeli nango. Ndenge kolo Yesu alobaka na Simon Pierre. Okangi na se, okangi wapi? Ofongoli na se, ofongoli wapi? Maloba se, likaki ata lani si maloba biso to lani oya liboso. Toyokani ya? Biso to lingi, to bandakoli ya bien. To bandakola la pongi ya bien. To zora suza bolo kote. Makamuni osu zala malamu ya mabete. Oh Yesalami, Moïse ta wazan ou bim sabad à Israël, et zaka le 6 avril. Kolo Yesu miracle na ya le boso le 6 avril. Tata Simon Kimba ou abanda ki miracle ya le boso le 6 avril. Na ya Moïse, na ya Kolo Yesu, na ya Tata Kimba ou. Et comme bonye, to réussir na ou nyan se ami chako souka, Isa tuto longa na ngoto, sinisi boye na komba tatamu ana pe, tatamu ni monsanto. Amen. Amen. Maboko mabeta mamakasi.